Coucou la famille, c'est encore moi la vôtre, Miss Tania Moko. J'espère que vous allez bien. Moi ça va, Dieu fait grâce. La famille, l'isolo moko et comme libiso, il y a pas si peu à mawa. Na ebité batu ya mokili, na mité mamabe oboko minango, eza ya nini. Jeune fille azana France, azana âge à 23 ans. Donc tonton Oyo a BBC jeune fille na biso, aza tonton Oyo asi à la vie. Mais jeune fille wana première fois abanda ko sala vie na ye, donc jeune fille moko akoyi na maboko ya escroc. Qu'est-ce qui s'est passé? Na France tonton wana alingani na jeune fille wana bi yena nu alinga mibalité. Mais ane koloba kena vie na so akuta na mobile, il faut mobile na banga nzambe parce que la jeune fille elle prie abanga nzambe. Elle banga nzambe asambelaka nde ba nyoso basambe malobaka un jour soka zui mutu na ye tonton na ye garçon na ye monsieur na ye il faut yepe abanga nzambe po baza na couple moko ya bien wana selon ye oui et ko sala ke akuta na tonton mo na France tonton wana jeune fille a souri na ye tonton wana lokwa za muta misala mabe aza mutu ya méchant aza gentité parce que ba tonton o basi basala vie na bano no basali vite bango ba devancer bango esprit ba devancer bango yo kanso kwa ke o solo la liboso tonton mo bezo tonton na ebebele a olanda ka maluba o yo loba donc ya zo compléter ka ba phrase yo zo loba parce que bango basi batanga déjà makanisi ya batu oui aza vraiment mutu mo malamu te ba ko bengi na France et Marc du Trou ba ko bengi mutu moko ya malamu te po ya sali eza mutu malamu te. Jeune fille à lobby, en tout cas, on a peine à se payer na yo, mais à condition que on a la ligne mutu o assemble la ka, o abanga apenzambe, o azamba principe, o azoeba ko respecter nga. Tonton dit voilà, na kuta vraiment na mutu ya bunanga parce que on a peine à pour ça moi si o assemble la ka banga nzambe, jeune fille moko ya bien po bino lelo ba jeune fille pe beaucoup na makamu ebele habiter en tout cas nga naza parmi ba fille o vraiment bazamba principe o pena ba sola ka bien o yo ba yi makamu mibalité. Tonton n'a pas ko vendre la jeune fille. Ba komi ko vivre la jeune fille qui chérie kaka normal sans pour autant basimba na nzoto. Tonton ana lokola mayele leki ebele azeli ba mois et ko sala que a soli na jeune fille na biso ndenge za boye oya kotala nga blablabla ayeki kotala ye kande mama o ezala ba ye ko kwena kobo ba ye ko kwena bolingo tant ba kwena bolingo ba coucher ensemble tant ba bimi ensemble na jeune fille à 23 ans et puis jeune fille à 23 ans après mikolo leki akomi ko sentir zoto biete et puis azuluka tonton na ba téléphone ko benga ko zo tonton ne komi ya passe ko zo tonton ne komi ya ba délestage ko zo tonton ne komi vraiment ya passe abi mais na komo zo ya ba passe boy tia yo zo ya lobi en tout cas depuis to zalaki na yo depuis to kabwani depuis to bimaki ensemble ozongelinga été à chaque fois na bien ko zo te on a zana pour ma téléphone on zana ki na pour ma boye on a ki na musala ma bebele bele jeune fille a passé d'abi en tout cas nga nzoto zo sala bien te je me sens pas bien qu'est-ce qui se passe abi non je me sens pas vraiment bien la fille de tonton lui si tu te sens pas bien va te consulter qui n'est pas médecin bon luka oyeba qu'est-ce qui se passe après si moi on a peu conseil moi on a c'est pas grave dans zonge la bango et puis on contacter le sous mais il faut solo la ka faut bien nga babi na obengo mais sozo zwanga te zaka batamba misala éthique je suis là. La jeune fille qui n'a qu'au rendez-vous dans médecin, bah ça les examen général, examen nyonso et ko bima, résultat ko bima. Bah bengi jeune fille après quelques semaines, quelques jours, bah bengi jeune fille tombe bengi, bah vendici, ndenge ana poto ezara, docteur osoano face à face. A comme kotali ça le bien na le mal. Alobi kenengo zawana, moni maladie ozanango, ezali maladie o S, o banana S ba si wana. Les nègres zabongo esenga kaboye faut me la bakis na moi nazalaki abattu moi na azalaki abattu kao moi nazalaki vraiment kalbi c'est vrai ça oh oui boyboana moi nazalaki vraiment abattu et puis tant moi nazongi a me contacter tonton ana azozoye te tia yoko zoye tonton ana lobi na e ami mais non comment ça c'est fait que ngai na koma vraiment na maladie alors que ngai nazaki a bonne santé alobi ngai pe ba pesa ki ngai yango ngai pe ne to coucher na yango yo zu yango yo pe ke ne ko pesa yo kana nu langage wana yo kana nu réponse ko pesa mutu réponse ya méchanceté donc mutu ayeba ki déjà que état de santé na eza malamu te mazala na pona ko détruire yango atuni conseil à salanine conseil ezali ma chérie
il y a kokene ko porter plainte. Surtout si on a commune adresse il faut porter plainte parce que bato ande wana baza très dangereux. Na communauté baza très dangereux. Ba ne belé baza na bango ba naïf. Ba ne belé ba yebi na bango te. Akuta na tonton moko malo bebele, akuta na tonton moko bi osombelo i5 iPhone, a osombelo soki nini ba kokeni. Donc ninga azana kati ya service ya ko détruire bana ya bato. Moi na komi parte, moi non na sali vite la famille boza na place na biso. Boza na place à jeune fille, a sali vite, a ebi vu malonga te. A quoi isa mi na tonton moko boye, o aza escroc, o aza malin, o aza motema mabe, o aza la mission na service ya ko détruire bana bato. Ya tala likambo ekoyi. So ki boyebi tonton wana na France la famille ba ndeko boza na France bo bimisa ye bo kende ko funda bo bomba ete parce que azo détruire communauté likolo na ngotam so ko détruire ba communauté mususu to royeba te et puis ba maman oyo bazalaka ke ba posa nzoto ba tantuno bazaka ba linga ba jeune ba linga ba tonton moko boye ba linga nini ba ko se retrouver na maboko ba tande ngwana yango ba lobi ba maman yango tant miss aloba to zo attention na bana ezate okwa ezaki na Congo oso tuta na mobali boko zoaze mite yebisa mwana vérité yebisa ya sola na mwana mwasi sola na mwana mobali makambe koma nango ebele mibalo bazoya ko sala ko détruire bana bato bazali po yepe ba bebisa ke yango ya ko bebisa bato oyo ba koma mitema ya mabe bazali bande konanga basi ba jeune fille ngana loba na bino conseil na pia bino avant olingala na mutu tango osangage na mutu na yebi keza misu eza motema sepe na mutu tuna volonté nzambe Dieu par rapport à la relation on nzambe pesa ngai choix pesa ngai la kisanga soki mobali o aza yangai parce que misu nanga sepe na motema sepe na est-ce que ils ont volonté na yo c'est la volonté de Dieu il faut mettre Dieu dedans parce que sans Dieu nous ne pouvons rien faire na mukili o toto na bato malam na bato mabe likolo nango tango lingai na muntu tango tuni volonté nzambe ya na le mal na le pur boye ba robongisa mais ba o bazuera na ba mitema mabe tango azuya liboso na yoza muto osambela yoza muto o associé nzambe na makamna ya aokima pembe na yo il faut faire très attention tango lingai na mobali eza sunenga kalatea ba grâce au biso to zwa to bande musu bazui eza ndenge yo ozwa te lelo na ba tantine na ba yaya soko kuta na mobali ozaki na libala mobo to za na relation mobo nga pia mutu conseil kokota na nu boete pona sentiment o pona nzoto mobali anga bo aza na spe non bokende ko se faire soigner boye bananu ba état na bino oyebi mobali wana aza mutu ya aza compatible mutu wana état de santé neza nini ya yo eza nini po boye ba kovanda to kovanda ba couple mo boye ya sentiment na kilelo to vanda suna ba sentiment total ratio to za compatible ou pas total a état de santé parce que yango nim teza nani eza nani mutu musu mobali musu abeba na déjà depuis kala aza dera makamna o atambo nango yo mwana mo boye yo jeune fille mo boye o komi siko na étape mo boye o bana soko yo ka ba pasi ya mutu mo tambola moi ko o enjoy o profiter na vino ezate po okuta na tonton mo boy kaka yo landa ki mbongo landa ki boto la ne aspect tonton na za de na bankamne belé na nzoto na ba misala na ya mabe et puis makamusu ezaka nzoto boyete les spiritualité spirituelle nde mutu ezara makam mutu musu etana ya malamu aza etada malamu te aza mutu misala aza makam na ye tant yo zo sanga na ye oyebi semence ni azo tika pa na yo oyebi loko ni on tika pa na ma chérie bo sala très attention surtout na volonté nzambe ba papa opi bozana kata ba couple o bobima libanda bo ba ke le dehors là-bas ça tue boye ba ke mabe za libanda basi opi bozana na mabala bozana ba chérie na bino me bolingi ka kozwa mibali libanda boye ba ke libanda kuna danger zani okoza boza bien na mobali me yo mama ko bimaka okozwa mobali na maladie ozwi maladie libanda oyeli pe mobali comme pe mobali azwi maladie libanda ayeli mwasi to ba ko boiter na ba santé na biso la santé n'a pas de prix que Dieu vous bénisse la famille courage à ma sœur ndenge tozana un système au dénoncer au sali mabe ba dénoncer mbila kangi oke osamba la justice voilà merci en famille.